na pokwa soko za ko sale lango fidelma okomona pe na ba priere nyonso esalamaki nguya ya proclamation wana eza ko soutenir ango pe molimo mosanto aza ko utiliser manso wana pona kokokisa oyo nyonso ozaki kosenga. Alléluia. Donc voilà comment dans le royaume de Dieu nous travaillons avec notre constitution. Ce que vous avez mémorisé, mais vous avez mettre en pratique, je vais vous donner 100% de bénéfices. Et vous allez il faut que vous avez mis en tanga ango, proclamer ango, te ango, partager ango, et puis réfléchir ango, puis mémoriser, et puis salela ango. Okomo na kaka vina yo et ko salandenga moko lisute. Alors, nasuka lobini, tango saleli ango, car c'est alors que tu auras, nini, du succès dans tes. C'est alors que tu réussis tes okoyatena. Oh, j'ai déclaré, vous en avez réussi. Déclaration, motivé mon limonayo, mais kende ko sala nini, oh, nde alors, tu auras la réussite. Nde alors, tu auras quoi? Du succès. Alléluia. C'est ça. C'est pourquoi bana nzambe mingi lokola baza ko ignorer makamboyo. Bazo sale langote, bango balingi biloko mo ya rapide. Onga na kende ki na pasteur wana, mais azo l'excellent nangai. Alubi nangai na kende ko sala be exercice spirituel. Nga na kanisa ki te soko ka katie loboko na ye et pa nangabo e pa na tremble na Mguya moke kote linga na kwe na mabele na lamuki makamyo sabuo ea. Donc, ekomi biloko ya mbangu mbangu lokole na États-Unis babe ya kango McDonald's. Esika kene kosomba kaba mburje. Donc, zo kene kana voiture na yo. Deja tango zo kote na lupangu wana. Mkwe za wana. Olobika kabo epa. Voiture numero tel. Olingi nini? On a lingi tel tel, batouana déjà babanduko salango. Tango banduko kwavance, futambongo non na porte aliboso, na fenêtre aliboso, au futimbong. Allez, yaka na fenêtre ami bale, na fenêtre ami bale, au jeu loko na yo. Allez, au banduko tourne, au banduko liango, tourne, ok. Dieu répond parfois rapidement, plus que McDonald's. Mais parfois, il fait son temps. Alléluia. Il y a une Bible, il y a une lamentation. Lamentation de Jérémie. Chapitre 3. Verset 26. Lamentations chapitre 3, verset 26. D'abord, verset 25, le Bénin. L'Éternel a de la bonté pour qui espère en lui. Il faut une espérance, et pas dans Nzambe. Et oyo prière to sali. Na oyo naza ko sala na ndako pona ko sala ba exercice o nyonso nzambe akotala ngai. Alléluia. Il faut ko luka nzambe na ko luka kaye na makamboyo. Kuna nakati mettre en pratique pe kuna nakati même na méditation na mémorisation. Mettre en pratique, il faut que tu appelles à moi, prière et puis action.
na prière na yoko senga nzambe na tangi makamu na proclame yango na medite yango na kosala yango ndenge nini na kati na bomoi na ngai. Donc prière. Yami bale action. Il faut sala. Oyo Bible a lobi au sala. Sala yango. Kote na action na yango. Kotika la kana prière te, mais il faut pe o kote na action na yango. Soko sali oyo, oza konuke longe ya nzambe. Oko mona pe nzambe. Il est bon d'attendre en silence les secours de l'éternel. Ah, il est bon. Avec patience, pas d'impatience, mais avec patience. Oyo secours les secours de l'éternel, nanzambe. Voilà. Tango salut nyonso. Zala na tango yako zela avec patience que nzamba ko sala. Batumingi baro kaka nzamba ko sala. Papa, mama, ukanisi nzamba akosala. To nzamba za kusala. Alleluia. Eh, jamais ko confesser négatif. Ko oh, no bon, na sambela kimea. Makamango ezomona na te. Eh? Soko sali bo oza ko efase o nyonso o sali deja. Donc, il faut toujours koloba nzamba za kusala. Eza ko ya etikali moke. Et mon ana. Alléluia. Wana nzamba za nesengo. Peza vérité. Dès le jour que tu as commencé à faire ces choses ici, nzambe déjà à côté na musala. Azo sala. Pour la situation. Voilà. Bon. Na kanisi tangu na bino. Bon. Beaucoup pensent à 30 minutes encore. Oui, Nabi nous a faible. Hein? Oui, Zahika, on peut introduire Bino dans le sujet. Bon. Mama na likamona no totushango te. Parce que soko yebina no makambo yote me matana lobini mino mama na likambo okomona nguka lokola ya solo ezalingelingeli me moye penza o sala ngona ndenge longo bani pe ekota e obanda ko ipratikango ekusalate. On avait besoin de cette introduction. C'est important. Parce que depuis ndengeni nisukuyo to kotaka na royaume ya nani ya nzambe. Très important. Cherchez avant tout quoi le royaume de Dieu et la justice de Dieu. Sukuyo, comment chercher le royaume de Dieu? C'est ça simple. Na kopesa bino kaka verset moko o ezali na Jean chapitre 3. Na verset 1, 6. Mais surtout, verset 3, na 4, na 5, c'est l'essentiel. Comment chercher, comment entrer là, dans le royaume de Dieu. Jésus-Christ, ici, quand on a l'obiné, si quelqu'un est né de nouveau, il ne peut même pas voir. Ah! Et ça, ma kamumi bali à l'obiwana. Ne pas voir et puis ne pas entrer. Totanganan. Jean chapitre 3. Ah. Jésus, et lui dit, Rabbi, nous savons
Alléluia. Likambo ali boso tango zokoluka bokonzi bwa Nzambe, il faut luka nanu omona bokonzi yango. Faut voir le royaume de Dieu. So la première chose, chercher à voir le royaume de Dieu. Verbe oye ezali très important wa ezali komona voir ezako voir te na misu ya oya biso oyo ya physique ya musuni mais ezali ko voir na misu ya nini ya conscience na yo na misu ya molimo donc il faut zala na conscience éveillée oyo et ça pour reconnaître le royaume de Dieu. Conscience nayo, il faut zala éveiller, c'est-à-dire en termes bibliques, il faut esprit nayo et fungola miso na yango. Parce que mutonyo sabota maka, ata abotami na ba parents paganu, to abotami na ba parents oyo bayamba Yesu. Motuana molimo na ye azana molema azana molimo pe azana nzoto nzoto ezali vivant molema ezali pe vivant mais molimo miso na yango pona komona nzambe emona kate aza aveugle c'est-à-dire miso ya molimo eza aveugle. Ti même tango zo kola zo tambola na yo miso ya molimo kuna eza aveugle. Moyen o reconnaître Nzambe ezate parce que monde ya Nzambe ezali kaka okoko reconnaître ngoka na molimo na yo. Molimo na yo soki miso na molimo na yo mafungwani nde wana obandiko reconnaître domaine ya nani ya Nzambe domaine spirituel ya Nzambe okoko zala nondoki okoko zala no magicien ozokende nayo na ba kwenyoso na monde spirituel pas de Dieu mais monde spirituel ya nini ya a puissance de ténèbres kuna okokene nayo okokene nayo kuna mais ozokende na monde spirituel ya Nzambe te kuna okokendeka kasoki misu ya molimo na yo masali nini mafungwani or misu ya molimo efungwana kakaka soki muto atatoli kombo ya nani ya Yesu ayambiye abeleliye ayi akati na bomo na ye nde sikoyo misu na ye esali nini misu ya molimo esali nini efungwani na ler nini. Les mécanismes qui se passent là, selon la parole de Dieu, ezali bon. Oyo monde Nzambe, sikoyo, molimo na yo ezali awa, mais misu nango, les yeux, de votre esprit, na Bible babenga les yeux de votre entendement. Bosi botanga ngo hein, na Ephésiens chapitre 1, Paul tango aza ko sambela pona ba Christo, oyo baza na Efesa, alobi na kati ya mabondeli na ye
abonde lakete miso ya molimo na bino esala nini efungwana pona bomona monene ya héritage oyo toza nango na kati ya nane ya Nzambe l'héritage des saints. Alléluia. Donc miso ya molimo molimo azakana miso me miso wane kufa ekofungwana kaka tangu yo yambi Yesu Kristo sikoyo première ouverture na yango ekofungwana na leru wana tangu molimo na Nzambe aye siko kokota kati na yo posoko otatoli Nzambe oyindimeli Yesu Kristo ke yende azali sauveur ya humanité pona ba masumu na biso mbeka mususu ezali tende ye wana un. Deuxième condition, il faut obéir la ye aya akota na kati na bomo ina na yo wanande uyambie sikotango uyambie Bible lobi Nzambe a déclaré yo okomi mwana na nani ya Nzambe et puis directement lokolo komi mwana ya Nzambe par la déclaration de Dieu selon Jean chapitre 1 verset 12 à 13. Alors, sikoyo, Nzambe, selon Galates chapitre 4, verset 6, Nzambe akotinda molimo ya mwana na ye to molimo na Nzambe, aya kati na motema na yo, c'est-à-dire là où réside votre esprit humain. Ako ya kuna siko akoti na molimo na yo, sikoyo, lokola molimo na Nzambe soko aye en contact na molimo na yo, oyo miso ekufa pe molimo na yakufa azaka lisusu na communication na Nzambe te a créé siko communication wana nde sikoyo conscience spirituelle nayo ebandi koloba Nzambe azali tata aba père. Voilà, ça c'est la première ouverture. Alors sikoyo tango obandi omoni tango mwana botami miso ne ezaka kokangama te, miso efungwana, me azo mona klere te. Peut-être docteur aza wana koyebisa biso. Azo mona klere te. Me a mesure ka bandiko grandir, abandiko mona klere. Pe abandiko distingue ba kulere ya bato. Me avant, miso efungwana, me azo mona klere te. Ayeba kakaka mama na mungongo, pe na solo ya mama na ye parce que amela kama beli ya mama. Soko mususu ayambie omona mwana bandiko lela. Tika kolela nazalia wa. Mesoki mama kaka ya ayambie kaka omona kaka mbala moko nie. Azako ye bayete na misu parce que azomona kaka ba ombre. Aleluya. Me amezira zo grandir a misu ya bandiko sale nini kofungwana. La même chose en esprit. Mokolo to yambi Yesu. Conscience. Ya Nzambe loko la tatana biso. Eyele biso. Mais maintenant, c'est par la lecture de la parole de Dieu. L'application de total yawa. Méditation. Biloko nyoso wana. Petango zo yoka li loba wana. E bandiko fungula yo nini. Misu ya molimo. Alléluia. Asika oko koma sikoyo ata olali me oko komona be evenement oye ko yalo bikuna ta mususu zali ozali boye kaka vivant boye na miso na efungwana me ozo sentir ke mutu moko songolo azo yako talayo quelques minutes après pe mutu ango asali nini aye miso na molimo ebandiko sala nini ko fungwana mais surtout en ce qui concerne Dieu Nzambe obandiko fungwana pona misu ya Nzambe pona komona biloko ya lola biloko ya spirituel. C'est pourquoi na Colossiens chapitre 3 liboso boloba bozwaki Ephésiens Ephésiens chapitre 1 esika bazo 17 18 Ephésiens chapitre 1, verset 17 à 18.
Kotangi la biso. Esprit de sagesse, d'abord sagesse. Boania. Mm-hmm. Spirituel. Mm-hmm. Et puis? Révélation. Ezali. Molimo Monsanto, côté Yakayo. Une révélation, c'est l'enseignement par le Saint-Esprit. Molimo Monsanto, abandiko te yayo biloko e bomba ma. Makambo e bomba na molimo. Na molimo, yanzame. Dans sa connaissance, et il illumine les yeux de votre cœur. Ah! Qu'il illumine. Illumine, zali, kope sa, lumière, pole, na miso na bino, les yeux de votre cœur. Vous voyez? Votre cœur. Quelque part aussi, Balobaka, les yeux de votre entendement. Alléluia. Pona. Continue. Qu'il élimine les yeux de votre cœur. Pour que vous sachiez. Passage, Monsieur Lobby, ma Bible, Monsieur Lobby, quelle est la richesse glorieuse? Oyo, ezako s'attache na héritage. Oyo, nzambe a bombe la biso. Donc, c'est très important. Il faut miso na yo, yamoli mwesa la nini, efungwana. Très important. Alors, chikoyo, tozongi na Jean. Na Jean 3 wana. Totanga kiete, si quelqu'un n'est né de nouveau, akokiko monate. Sikoyo, continue. Alléluia. Allez-y. Jésus lui répondit, en vérité, verset 3, je te l'ai dit, si un homme est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Verset 4, Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, je te l'ai dit, si un homme est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Ah, donc, condition mi balé mon néné pour na okota na kati ya royaume ya nani, ya nzambe. Il faut obotama na mai pe obotama na molimo. Mbotama ya molimo ya ngwana tomona ki ke soko yambi Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikisi na yo, molimo na nzambe ya kati na yo, ekoti na motema na yo, ekeko touche molimo na yo, ekomi na bomoi, ebandi ko zalna conscience ya existence ya nzambe lokola tata na yo, ya molimo. Bon, sikoyo, ofobota manamai, eza nini? Batu mingi bazo pesa interpretation ebele, eza kaka, ezali da ifo baptisme ya nini ya mai ifo odinda wapi na mai parce que ezali ko symboliser toko benga ngomu kolona lelo lokola action prophétique ke okoti na mai pona kolakisa ete okufi elongo na nani na Yesu
Loko la Yesu pe bakunda ki yo pe ba bakundiyo me na se amai yangwana fo dinda. Et puis Yesu loko la sekwa ki yo pe fosa la nini obima osekwa na mai wana bongo obimi na mai wana obandiko tambola bomo ya nini ya sika. Alléluia. Bon. Cette action prophétique, bien que dans son apparence, ezali na ngukaka lokola rituel, mais ezali ko yebisa biso matea modindo oto komona plus tard, parce que il faut bomutu na biso ya kala, loba bomutu ya kala. Oto zaki na ngota ngoto zaki dirigé dans le monde des ténèbres. Il faut bomutu wana sikoyo esala nini ekufa ekukufa wapi na ekuruze tangu babakisa ki Yesu ne kuruze yepe akufa ki ne kuruze pe nzoto nayo wana pe ifesala nini ekufa wana tezo comprendre ngo sikoyo kokufa wana ezalika ka sur le plan ya ritualité mais il faut kokufa ya solo. C'est-à-dire bizaleli akala il faut elongwa. Il faut sala before pona kotika bizaleli nini ya mabe ya kala oyo zaki nango. Tokotala biloko wana plus tard. Comment vous pouvez vous débarrasser du vieil homme pour revêtir l'homme nouveau? Tokotala ngo plus tard avec d'autres enseignements. Yango ezali très important. Parce que il y a la part de Dieu, mais il y a d'abord la part de qui? Il y a Yomoko, il y a Bisobatu. Alléluia. Voilà. Bon, kuna boye bisikoyo. Bon, sikoyo bisonyoso to yamba Yesu to kota na mai. Bon, itigali kaka sikoyo to actualiser oyo to lakisaki na tangu to kota ki na mai ke to kufi pe bakundi biso elongona nani? Na Yesu to sekwi sikoyo pona to vivre vie ya sika le vieil homme to tikie na mai kuna sikoto la l'homme nouveau qui se renouvelle en Christ to kutala biloko wana d'une manière pratique. Alléluia. Plus tard sikoto zana kuna tant to zana royaume awa le premier principe au simba oyo yekoli awa leloyo ezaliete. Il faut oluka oyeba vina yo mobimba lokola ezasikoyo na kati ya royaume ya Nzambe oko vivre kaka selon ba principe ya nini ya royaume ya nani ya Nzambe pona koluka kolia na yo koluka kolata na yo koluka kobala koluka kozwa bana koluka sokoza malade ozwa guérison koluka biloko nyonso oko kendelisusu na domaine ya ténèbres te, mais okoluka Biblia elobi nini. C'est pourquoi les enseignements ne s'arrêtent pas na kati ya église. Il faut tout le temps recyclage et sala makatango nyonso. Atanga imoko awa nazali tango nyonso koluka nazwa recyclage na nzela ya liloba na Nzambe mulimu musanto azako elimene ngai pe bato na Nzambe ya solonga na yebete oyo aza mtu asoloka te soka zotea nazali très attentive nazako landa matea. Alléluia. Moto moko te ako lobete waneza biloka bana mike ngana sina leka ce n'est pas ça biloka bana mike zate. Nous devrons continuellement apprendre. Alléluia. Po il faut ko yeba. Soko likambo songole ya liboso ko sambela ko senga Nzambe apeso. Fo tango za ko sambela usilisi banda ko tanga Luka eloko wana na koko mona ngo esika nini? Mulimu musanto ko orienté yo tango susu il faut za la pena ba livre moko oyo eza ko pesa yo. Direction pona koluka ba thème oyo ezali ko inclure ba problème zanango livre par exemple oyo ba bengi nani lexique ou bien concordance oyo eza concordance
ya français. Natambula kango partout. Nasomba kango awa. Nasomba kango awa. Na le 16 juin 86 à Kinshasa. Maman na sombe na kiango, pri nango, 1800 zaïr. Pour vous dire que j'apprends, na yeko la katango, nyonso. Il faut que continue ko yeko la tikino, tango, na yeko ki, ozongye panankolo. Oye zali livre important parce que Bateme nyonso loko nyonso linko luka. Par exemple, soko lungo luka, mariage. Ok, kaka na lexique, pas mariage. Ba verse nyonso ya mariage, okomo nangwao. Siko soko bando tanga ba verse wana, oko yako kwe na verse oyo, oza nangon, oyo, eza korepondre na problem nangai. Ozo comprendre bien, hein? Parce que ata ozo tanga Bible de Genèse jusque na Apocalypse chaque année, mais okoko retenir nyonso na motote. Tango zana besoin ya likambo songolo ebimeliyo, olingi vraiment oyeba liloba na Nzambe lobi nini pona likambo wana, consulte nanu nini, concordance. Ba Bible msusu pe na suka na ngweza kana nini, na concordance. Ifo kosomba biloko wana, eko sunga yo. Soko zana ngote, pasteur na yo, il faut azala nango. C'est pour une église. Ce que pasteur a écouté à l'obanabino, na mona ki mukanda moko important. Oyo apôtre na papa di kanyakina ba recommandé biso ezali autant. Bosala nsinsani bosali saye. Posoka sombi ango ekosali saye pona sali sabino. Botika yebo imaboko pambate. Potang msusu, mwa mukeo ebo pesa kaye ekokite. Dozo comprendre ango, eh? Epa nangasoko tuni madama kwa yebisa yo, bapeti bazali yao bako yebisa yo, balivre kusakanate, na ibi kututende ini na kumemilango awa. Ndeko moko, oya yaka kusungabiso po na kukomba, peko bongisa. Abi papa tango zoke na Kongo, oyo nyo soko mimongo ndengi nini. Ngalo minakotea una kontener. Parce que Bible lobi na biso, pour l'étude, n'y a pas de limite. Et lobi boye, passage moko eza kuna nakati. Pona ko étudier, age limite, ezate. On va continuer à étudier. Si tu biloko, ba livre wana pe, okomona ba livre tendo, livre roman, ngaka kaya nani, ya Bible, ya Nzambe. Il faut croître, il faut kola, na connaissance ya nani, ya Nzambe. Mais si koyo, pona ba livre pe ya Nzambe, il faut kosala nini, keba. Ce n'est pas tous les livres oyo moni na marché, oyo, na mususu eko bebi sayope, o rate lola. Il faut kaka, ba oyo, toza kope sabino ndingisa, parce que to lekele yango, to yebi, oyo yoko kotanga, oyo osengili kotanga te. Dans un premier temps, livre leki ba livre yon se zanini, Bible. 66 book nakati. Yami bale element ko sali sayo concordance soke zana Bible to una yami sato dictionnaire biblique iloko wana misato ezanga te surtout yo muto zali mosali na Nzambe iloko misato wana parce que na dictionnaire biblique eloko nini za kuna. Soko ba mususu ya maka mususu omona kana Bible awa. Eza la geografi, histoire, tonini.
soko ke kolukango na dictionnaire oyo ya la Russe to dictionnaire mususu okomona yango te bakopesa ko ba explication malamu te ti kino ke na dictionnaire biblique nde omoni makambo wana bakopesa yo soko ezali kombo ya ville bakopesa yo ezaka na mboka nini eza wapi histoire nango ebandaki nani ler nini tusa tusa biloko misato wana soko oza nango deja oza kale alleluya soko oza nango te me sala tu mpona paster na yo azala nango okokende kodefa epai ya paster na yo to paster natangaki bible namonaki mo moko boye me eza nini yango il faut paster azala na réponse c'est pourquoi pasta nyonso zala na biloko wana bon sikoyo tokota ndenge nini okosaproprie na benediction ya nani ya Abraham nazosilimisa dans quelques instants parce que effacer d'abord, bénédiction au Nzambe, Abraham Azali Lokola modèle, loba modèle. Modèle ya moto, abotama kaka Lokola biso. Abotama na tata, na mama, ba vivaka na mboka ya idolatrie ya masumu. Yo na ngai peto botama, na bamboka, na baboti, oyo bazo vivre na mboka ya nini? Ya masumu. Me, mokolo moko, Nzambe alobi na ye. Parce que, azaki tre fidèle, ya kolandaka tradisyon ya baboti na ye. Baboti ne balobi, il faut kosambe la sanza na moyi. Ye pe azo kosambe. Tout ça. Même okolo msusu Nzambe atale lobi, non? Soki na tiki Abraham mutoyo, azali tre fidèle, makanisi na ye, na komi pesa na ye, soki na baloli ye atali ya ye bingaye, akoza la fidèle. Loba fidèle. Voilà. Alors Nzambe ye moko, abengi ye na fwa na ye, na monoko na ye. Okipe Nzambe koko lobela yo, na ba metode bele, na ba ndoto, na makambo bele, na koma mukanda moko wana, koma Dieu nous parle. Toko traduire ango na français prochainement boko zo ango bino nyonso. Susu eza na français awa pe eza na ango wana eza kuna? Esi la nyonso. Ah voilà. Me batu msuba zo ango. Bon, nous voulons modifier un peu la traduction parce que muto sala ki traduction wana, c'était une sœur catholique. C'était au cours ta unakendeke na Côte d'Ivoire na zote ya kuna ba moni balobi me bato baibi anglais balobi me vraiment est-ce que toko ko traduire ango te ser moko wana azu yango nzoka ndake pesa na ba ser catholique ba traduire ango me omone ba expression mususu biblique bango baibi ango te ba traduire ango kaka na ndenge kaka ya du monde alors et perdre ba sens nango tout ça. C'est pourquoi je préfère que maintenant, nako traduire ango bisomoko. Alléluia. Comme ça, bo, et ça le sabatou nyos. Alors, Nzambe akoloba na yo, aloba kanaba, nzela e belé. Ye alobela ki Abraham. Abi Abraham. Ok. Totanga ango. Na, soko lingo yeba, histoire naye ebandi wapi ebandi na Genèse chapitre 11 histoire d'Abraham na chapitre 11 à partir du verset 10 ti na suka na 32 okomona kuna na généalogie naye généalogie ya moto ezali très important
généalogie ezali mbotama na yo nani abotama tata na yo na mama na yo mama ya tata ya mama na yo tata ya mama na yo mama ya tata na yo tata ya tata na yo ainsi de suite kota la ba génération les générations passées ti et combien pa na yo ezan une importance capitale to kota la yango même na vie na yo ponete ba bénédiction ya Abraham et comme la yo sans embâche, sans résistance, aux gens a besoin, il y a que ça, là, un travail, au Tobengaka, travail de fondation, na yo, ma génération, au union, so, et ça, là, mais avant, yo, au Botama, et ça, là, influence, et pas na vie, na yo. Aux alis, si, koyo, awa. Mais, biloko wana, soki otali angote na lolenge totale laki proclamation de la parole de Dieu, repentance na makambo ebele ba prière ndenge na ndenge, soko saleli angote, biloko wana oyezali négatif oyo ozi na kati ya ba génération, parce que la généalogie signifie les générations antérieures na yo. Ma génération, oh, est botama avant yo. Yo, utawap. Misisa na yonde zaliwana. Tant que zako pesa, mama zako pesa conférence à ba genawa, na sala ki tableau moko. Tableau wana, papa mokendaza nango, akusungabino pone yango. Ezali très important pour noye bango. Ne dites pas que, oh, nga naza pasteur, oh, nga naza li apôtre. Jusqu'aujourd'hui, moi, j'ai continué à faire mon travail pour na ko lutter contre. Les attaques des générations négatives. Alléluia. Et c'est très important. Alors, okuna komo na génération na ye. Génération ba idolâtre. Ba toa soloka ya ndenge na ndenge. Alors, qu'est-ce que Dieu a dit à Abraham dès que tango akutani na ye? Et l'Éternel dit, dans le chapitre 12, l'Éternel dit à Abraham, va-t'en de son pays, de ton pays. Longwa na mboka na yo. Je vais tracer cercle. Cercle oyo ya mboka. Pays. Pays d'origine. Et puis, alobi na ye bima na mboka wana ya na yo. Et puis Nzambe a précisé quel est le pays de ta patrie. Donc pour dire que oko ozala non na pays étranger mais ali patrie na yote. Loko langa siko na za na Kenya. Mais Kenya za patrie na ngate. Alléluia. Mais balobi bima na mboka na yo d'origine, na patrie na yo et puis et de la maison de ton père, c'est-à-dire famille na yo oyebota yo. Cercle ami balé la famille. Na kati ya famille, il faut inclure famille nucléaire, c'est-à-dire tata, maman, bana, et puis famille élargie. Bakoko, banoko, batante, du côté paternel, maternel, bangonyo soan, la famille, cercle famille.
Ye Abraham azalaki na kati yao. Abraham, ekoza la Abraham, ekoza la yo. Alléluia. Azali awa. Azana kati ya mboka na ye. Soko tangi na chapitre 11 okoyeba mboka na ye zali Ur l'Enchardé na Mésopotamie. Bakomi yango wana. Kuna nde bakoko na ye na banani na ye nyoso. Bongo na famille na ye, tata na ye, mama na ye, banoko na ye, ba famille élargie nyoso kaka awa. Yope nangaipe tozalo lolenge moko zamba ko lobana biso azolo bana biso a travers likamboyo tolongwa na mboka na biso sikoko longwa na mboka linkolobanini elinkolobolongwa ekoko zala de deux façons kolongwa penza physiquement obimi pe ndenga Abraham salaki me kolongwa pe ko zala ozana wana Mezo sali la makambo ya batu wana te. Exactement ndenge Yesu alobaki, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas du monde. Toyoka ni malamu, eh? Cela ne signifie pas que, ah, lokola, eh, papa lobiete ifoto bima, ah, na batu baza ukabake na mikili, balobi avoni, papa kuta lobaki ifoto bima, keba na yoko kena na mikili, Oke na Dubai, oke oko malisusu soki. Boyoka kina barezo sosio. Aha. Bomengo moko, oko miwese ya mutu. Donc, sala keba. Sala nini? Keba. Oko ko bima, fizikma, me oko ko bima pe, ah, ya trua element ya ko bima. Tu peux sortir mentalement. Yangoana, na mokande ya Romain, chapitre 12, na verset 2, Balubinine. Ne vous conformez pas au siècle présent, Yabatoyo. Et si vous vendez. Mais, Salanine, soyez transformés par le renouvellement de votre intelligence. Donc, quittez mentalement Makambo Batoyo, Basalelak. Vous en avez un. Mais, yo, na mental, na yo, vie, na yo, vous avez réglé un selon, nini, ah, le royaume de Dieu. Oyezali kalke na constitution na ye kombo na ngonani la Bible. Voilà. Yesu alobaki, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas du monde. Voilà. Vandi na mboka wana, mais bokoko landa bizaleli ya monde wana te. So, donc il y a deux façons de quitter le ya wana. Ou quitter physiquement ou longwe penza, ou bien qu'on quitte kaka mentalement, mais aussi quitter psychiquement. Domaine psychique yangonde ezali na etumba. Parce que ezali domaine ya âme, loba âme. On a lingala babenga ngo molema. C'est là où l'on contrôle les pensées à mutu, les sentiments à mutu, ba sentiment na yo. Volonté na yo. Émotion na yo.
etc. Na makanisi na yo, pense. Na maloba na yo. Parole. Donc, et ça domaine moko terrible, le domaine oyo nde bakangila kabatu. Domaine yango nde fungula kabanzela pona kubebisa bomo ya mutu. Yango wana soko linko tala yango, eza na kati ya Bible, Ezekiel chapitre 13, à partir de verset 18, okomona yango. Donc, il faut psychiquement osalamu salamu nene pona ba pensée na yo, ba sentiment na yo, volonté na yo, émotion na yo, ba parole na yo, et s'adapter na royaume ya nani ya Nzambe. Donc il faut zala na discipline oyo Bible aza kote ya biso. Ne Nzambe sunga biso toko sala ba cours otoko banda kote ya bino pona esunga mutu moko na moko ndenge nini akoki ko évoluer sur tous ces plans ici parce que eloko penze zo freiner bana na Nzambe pona ba évoluer ba voler de leur propre aile pe bazala puissant ba utiliser toute la force toute la puissance o Nzambe pe sabiso ezali nde domaine ko swane utaka wapi awa kanda utaka wapi awa. Kofinga utaka wapi? Awa. Biloko nyoso ya mabe. Soko tali Galates chapitre 5, verset 19 jusqu'à. Menzamba lobi, biso batu tozali awa. Il faut tozala transformer. Alléluia. Ko banda na makanisi na biso, na ba sentiment na biso, na ba volonté na biso, na ba émotion, pe na ba parole na biso. Na ba comportement na biso et tamboli na biso il faut ezala différent selon le royaume de Dieu. Même la télé la bife le moine et la télé noyo ekolaxa soko zala ka mutu ya oza ko vivre selon monde des ténèbres soza ko vivre selon le royaume de Dieu. Bolimbi sanga ba mama. Il faut na loba la vérité. Hein? Il faut na loba la vérité, hein? Parce que c'est seulement votre ami qui vous aime. Qui vous dira la. Celui qui n'est pas votre ami vous flattera seulement. Moya ye biso vérité, hein? Exact. Mais nga na linga kabino mingi koleka mbeka. Parce que tango mokolo wane kokoka. Nzambe suka tali no. Soki bokoki ekozala nzamba kotalanga lubi ti a bien fait du travail. Mais soki bokoki te nzamba kotalanga na misu ya nini ya kanda. Qu'est-ce que na koyebisa bino vérité? Peso na yebisi yango bolinga kaka ngai. Ponga na continue kolinga bino. Alléluia. Donc il faut et nous connaissons, il faut tous alango calquer selon le royaume de qui? De Dieu. Tous ala bien, bien portant. Et puis, tu as un peu de temps, ok? Hein? Mais, tous ala extravagante. Oui, bien extravagance. Tu as un peu de temps pour se protéger contre les microbes et les sende. Mais yo ko lata ba sulie moko ezale te tenga maboye esala boye o sap ozo benga ngo sap na bilamba moko sikona zo lobela mibali o lati pantalon moko meti soko osoko olingo jo eloko awa nyoso ebimi ebazo mona nani kalesona yo san baba. Bon, na lingi ko bebisa
session yote. Banseneme ekoya. Oto kokende point par point. Po ifoto yebisa la vérité. Olingi okamati olingite otiki. Mewana etali omoko. Alors, donc, tu peux quitter mentalement, n'a pas pensé, tu peux quitter penine, psychiquement, et puis quitter spirituellement. Bible spirituellement, par exemple. Si on vous dit, allez consulter les morts, hein, dans Jérémie chapitre 8, hein, si on vous dit, allez consulter les morts, ne direz-vous pas que nous devrons seulement consulter l'Éternel? Au moins, et ça spirituellement. Vous allez ensemble, vous soucitez, à part, ensemble, ou tu es Yahweh, ou que la loi la paix, c'est Nabilo Cognonso. Alors donc spirituellement, il faut quitter ba croyance nyonso o ezali ko kadrete na liloba ya nani ya nzamba. Ozana yo na mboka na yo, ozana yo na kati ya famille na yo, mais ozali différent na bango parce que mentalement o changea. Psychiquement, comportement na yo pe sala nini e changé. Et puis spirituellement Oza na besoin mon côté ya kokende na ba cérémonie oza ya nzambe ya solote otika biloko nyonso wana na kombo ya nani ya Yesu na tango kala basa ko ye manzembo ngai na bala Yesu o mususu tuzako ye wana na bala Yesu na motema nanga hein. Mais c'est quoi, monsieur Soubaba? Ngaina tika kindumba ponaye. Ngaina tika mobulu ponaye. Moni, banzembo wana, ce sont des chants de réveil. Mikolo e komu banzembo batubazo ko yemba. Nakata louange. Ozo yo kata malobate. C'est quoi? Où est-ce que nous allons? I foto zonga na barai ya kala. Alleluia. Soko mtu asiyembi nzemu, tangu tuzoko yemba nzemu. Ngana tika mbulu pona ye. Ngana tika masanga pona ye. Ngana tika kindumba pona ye. Alleluia. Ndo masia. Alléluia. Ozo yoka pe molimo mosanto azako travaye. Siko molimo mosanto ako travaye te tango zo. Ozi nzembo ya mokili. O change kaka maloba. Ote ya nzambe. Molimo mosanto ako yate. Paske nakata nzembo ni apase lemake le parole. Ili ya. En d'abord. O babenga ka la melodie. Sa joue un rôle. Yami balé. Oyo beat na rythme, voilà. Rythme, c'est autre chose. Et ça, vous comptez. Au moins. Et ça, nous avons dit, nous sommes sans même parole. Mais, et ça, comme ma soit mon lit, mon sang, soit nini, bah démon. Donc, c'est pourquoi nous devrons être prudents. Mikolo est commis, tokamati, bizaleliya monde. Tuzako sukulango kaka na kolongola ba maloba bongo toye totie maloba ya Bible ekotia wa alors que ba bizaleli me ba forma yonso eza ya monde. Vous ne pouvez pas faire ça. Le Saint-Esprit ne viendra pas. C'est pourquoi ba tuyonso siko ba komi il faut que ndokoluka mwa makasi moko pa ya banganga to e pa ya ba chef kutimie. Pour n'a quoi ça qu'à battre à distance. So, ça, c'est kaka. Oh, oh! Allez battre. Ah! Ah! Azanangouya. Nzokande outi nangouka kanabanganga.
ifo tozonga na barai. Tozonga wapi? Na barai. Sikoyo. Baebi siye, soki olongwe na mboka na yo, olongwe pe na famina na yo, otikali yo moko kaka, nde na kolakisa yo, mboka nini oko, kende. L'avenir ya yo mwana na nzambe, ezali na maboko ya nani? Ya nzambe. Eza na maboko ya tata na yote, ya mama na yote, bakoko na yote, oba famina na yote. Oko kanisa bango, fiziki mabo, tia redevance pona bango, osunga tata na yo, koko na yo, mama na yo, pa de problem. Me, yo, okoko landa bizalili oyo, ezali na Bible te, oyo bango basale laka. Parce que d'abord, un, mingi na bizalili oyo basale laka, e uti na milimu ama be. C'est pourquoi, tango zo yoka mingi, la tradition de nos ancêtres. Il faut que yeba ko tala, dans cette tradition, ba valer nini oyo ezali biblique, oyo ezali ba valer éternelle ya nzambe, wana okoko simba, mais oyo ezali ya nzambe te, oyo ezali biblique te, sana nini, rejeté. 1 Thessaloniciens, chapitre 5, elobi na biso boye. Yeba kosala kushwa. Ce qui n'est pas ya nzambe bwaka yango. Oyeza ya nzambe sala nini? Simba yango. 1 Thessaloniciens chapitre 5, je crois na verset 18. Total nanongo. Un Thessalonicien, voilà, je suis là, chapitre 5, Ngoyo, verset 21 à 22. Verset 21, lobby. Mais examinez, quoi? Toutes choses, y compris votre tradition ancestrale. Examinez ça. Et puis, qu'est-ce qu'il faut faire? Retenez ce qui est bon. Verset 22. Abstenez-vous de toute espèce de mal. Oh, nyo sezama be, waka yango, kosale langwata mokolomoko te. C'est clair. Examinez toutes choses. Linga baboti na yo, sunga bango, sala bango, salisa bango, c'est biblique. Mais soki babandi koloba na yo, il faut okende kaka, po depuis okende na ville kuna, tumona ka makamu na yo, etambola kamala mute, depuis okoma chrétien, lokolo yesi koyo awa epana biso, il faut token tome mayo na cimetière ya koko na biso ya kalawana pona oyo nyonso tokosenga eye epana yo pe makamu na yo ebonga oke komi bebisa. Alléluia. Parce que nous ne devrons pas consulter de faux dieux, quel que soit ces dieux là. Alors sikoyo tango alobi na ye alongo wana. Abi makuna. Qu'est-ce qu'il a dit ensuite? Verset 2. Je ferai de toi une grande nation. Bénédiction à l'ibosu anongo wana. A komisaye une grande nation. C'est-à-dire quoi? Que à partir ya ye, nzambe a bosana, bakoko na ye, bakaka na ye, bakokolo na ye, oyo epa ya uta, mesiko ya partir ya ye, yako koma koko, tata, tepe koko, haba kokolo ya bana na ye, na ya bana na ye, bongo, eko koma nasyo monene, paske nasyo wana, eko landaka kabizalili ya Abrahame, oyo sikoyo, ako yekola
elongo na nani na Nzambe tangwa za elongo na Nzambe Nzambe alingete depuyo yamba Yesu Nzambe alingiyo obanda bomo ya sika haleluya po a partir ya yo okobota bana na yo na bakokolo na yo avenir bango nyonso baye banzambe ya solo haleluya pe mapambo li nyonso oyo Nzambe alakela yo eza na ba prophecy eza la na ba predication eza la na yo moko tango zo kutanga Nzambe solo ba oya yo nyonso wana ekoko kisama ndambo na tangu yo za kuvivra wa mendambo mususu ekoko kisama likolo ya banani ya bana na yo pendambo mususu etikale mingi ekoko kisama epa na yo na ba siècle à venir. Alléluia. Bonjour la ndanga malamu hein. Voilà. Tamba lubaka tika bidimbu ya kozala une grande nation oyeye binzambe pe elandaka maloba ya nani ya Nzambe parce que kuna kaka nde grandeur ya monene ekozala. Deuxième bénédiction. Je te bénirai. Elinko loba, ma pamboli andenge na ndenge yanga Nzambe. Nazo tiangwe pana yo. Ortos, utaki komona. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Eko komisa yo riche. Riche intelligemment. Riche na makambo nyonso. Yaba action nyonso kosala. Tango tikali moboko nakati ya royaume ya nani ya Nzambe so landela oyo akokomisa yoka kandenge aza koloba na Abraham tokotale yango très bientôt. Troisièmement, deuxièmement yango na lobaki je bénirai, donc bénédiction ndenge na ndenge. Troisièmement, je rendrai ton nom grand. Eli kolobanine okozala na réputation monene kaka na mboka na yote pe andeore ya nini ya mboka nayo. Lelo Abraham azanaka moto autaka kuna meleloyo ayebani mokilemo momba réputation monene a partir d'abord ya Israël nation oye yuti na mokongo na ye biologiquement pe nation oye uti na fuwa na ye kondimela nani? Nzambe. Biso nyonso tozali ba produit yango. Tokomone yango. Aleluya. Reputation monene. Troisième bénédiction. Oh, la reputation ezali loko moko très importante. Soko reputation na ye baby. Soko za mwasi. Eske oko bala? Malamu kutu. Ok, nous na Dubaï, batu bayebi yo kuna te, ale okomi na yo WC portatif, alors kuna bakusala ndenge nyonso bayi. Me na mboka na yo, de reputation na yo esala nini? Ebeba. Yo mobali pona ozwa musala, soko reputation na ebebi, mwayete. Alléluia. C'est pourquoi la reputation c'est une grande bénédiction que nous devrons arracher de Dieu. Alléluia. Et quatrième, et tu seras une source de bénédiction, Elinko Lubanine. Et si kanyon soyo kozala, ezala mabele, ezale sika batu, esalinini, epambolami. Motonyon soko ya pembe nineyo, asalinini, apambolami. Abraham wana, leki na ye, Aram, ye mutabota kilot. Tango abotika kalote pe asali nini? Akufi. Sikoyo, Abraham alobi, bon, loko la petit frère aboti mwana, ye akufi, ifoka kana adopte mwana huyo. Azwi mwana wana. Mesoko tali genealogi ya nani ya Aram. Azandeko ya Abraham. Meoko mwona makambe bele. Et puis, tu vas te poser la question. Pourquoi il est mort avant son père? Akufa avant tata na bango. Donc, cela déjà nous dit que il faisait des choses qui n'étaient pas recommandables. Yangwana, nous avons éliminé.
Bon, makamu susu susu tokota la plus tard en profondeur tout totali ba parce que Bible les ali lokola dactylo. Oui, dactylo hein. Ah. Au moins ba alphabet wana. Soko beti boiba oko koma mo comme ça. Mais avec le même alphabet oko koma ba mo ebele. Bible les andengwana. Alors, sikoyo wana ezali quatrième bénédiction. Quatrième, cinquième maintenant. Je bénirai ceux qui te béniront. Nako pambo laba oyo basalinini ba pamboliyo. Donc, en plus que yo zalali pambolina batunyo so baza nzinga nzinga na yo, loko la lote aye pa na Abraham. Boko mona ete, soko tangi histoire Abraham, tant que lote est resté avec Abraham, il était devenu très riche comme nani Abraham. Parce qu'Abraham, Zamba Pambola Kieke, tu seras une bénédiction pour tous. Et puis, sixième bénédiction. Je maudirai ceux qui te maudiront. C'est pourquoi, ce qui ont mekikaka, comme maudire Abraham, toi, va descendre en aïe. Et à la biologique, et à la spirituelle, aux anapasi. C'est pourquoi yon angai to komona le passage biblique, et ça qu'on l'accepte, tout ça va descendre à nani, et à Abraham. Ce qui m'a dit, yo komodirite. Parce que, à quoi il n'a pas problème. Nani a komodirite, nzam. Parce que Dieu a déjà prononcé, je bénirai ceux qui te béniront, mais je maudirai ceux qui te maudiront. Tika mtu wa modiri yo, nzo kande azako mi modiri ye moku. Nzambe ako modiri mtu wana. Paske yo lokula uzana kati ya ruayoma awa. Makamuna yo za ya ruayoma. Mtu suka mingika ako modiri yo kumuna. Mbala mingi batu yo banganga kisi. Tuyo ba mazisien ba sorsie. Bako yebisa mtu songulu. Te, mtu wana bo tushaka yete. Seten san. Usibo yo kandengi wana. Baso banga ye. Parce que ba yebi biloko nini bakuta na kanango soki balingi baluka moto ya moto wana. C'est pourquoi